gratitude. Merci Seigneur. Le 8 au 8e mois, na ngonga oyo tokomi Seigneur, des années bokolo oyo mwana na yo Mister Siatula a botamaki. Alors na c'est obengango anniversaire. Nzambe tata ozolo kumu na botami lelo. Na botami lelo nzambe. Merci lesusu. Pesa pe ba yebaso wa botami lelo nguya bazwa balia batonda. Na yango yaya yaya Jésus na bengyo yaya mbate tobenga kaba yaya soki tozuli kambo. Sino te obenga moto na kombo na ye. Tozobenga ka Jésus d'habitude. Mais lelo na zuli kambo. Na zan anniversaire. Mais yaya nalingi na yebani monde entier. Nalingi o yedenga Jésus na ngai. Na yango Jésus na ngai. Na monde entier. Pas une nyonso moto yebinga zali. Eza na Chine, eza na Angola, eza na Johannesburg, eza na Gabon, eza na Congo, eza na Brazzaville, eza na Angola, eza na Botswana. Esika nyonso moto yebinga zali nkolo na ngai. Pesa ye makasi. Hakende. Et pas une soirée comme ma sang à peine à bango. A deux fois deux bouteilles. N'a compte n'a pas Seigneur. Seigneur n'a l'éli. Amen là, Seigneur. Je m'en vais à l'éli. Au foot de la mope, c'est ma casse, Seigneur. Oh, dans un moment où tu as comme Mélissa Baton, n'y a pas de bain de bingaï. N'colo. On est allé un, deux, deux. Seigneur n'a l'éli. N'a l'éli sous. Na baibansu baibinga bazana biloka kolia te. Na ngonga oyo Yesu. Bakota mailewa. Bazwa biloko. Senye ba mona bangote. Babima. Baba na mbangu. Yesu mbangu. Yomoko kutu. Obanza batu na wenze. Ebongo soki. Bango. Bakimi. Eko sala nini senye. Ezalika wapona lukumu na yo. Na bonde lipe na sanjo liyo. Yesu Masia. Na kombo na Yesu. Amen. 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 Amen.